Ndenge ba tata batikelaka biso. Elingi koloba ete ndenge okolobaka yango yo moko ete tata Simon Kimbangu kosala likambo fo atuna nkolo na ye. Ba mvuala pe bakotuna ba papa, papa Simon Kimbangu. Yango pe yo ozali kosala, manso ba tata bazali koloba yango kaka oza kozongela. Nakokende mosika mingi te. Mais tokoyoka toli oyo Papa Diangienda apesaka na le premier janvier na 1989 wana tango tokoti na mobu ya sika. Mingi bamonaka ete ba papa bakokumisa fete ya le premier janvier et que batika batu nionso bakende ko feter esika na bango. Kasi emonanaki ete okofanda awa. Kaka kolela ba papa ezalaki ete toye na Yelusalemi mpo na mabondeli, kasi mpo na mokolo moko kaka oyo ya le premier janvier, ah, malamu tozonga. Bongo soki tofeti awa na le premier janvier, mabe ezali wapi? Mapamboli nde tokozwilaka ndongo awa. Tango wana Papa Mfuma Longo kozonga noki na Kinshasa pona kotia bilembo na date ya le premier janvier ndenge ezalaka. Mais awa na Yelusalemi bilembo etiamaka te mais nini? Kosokola mayi ya Nkamba pe mabondeli makasi. Yango lokola tokomi pene na le premier janvier l'an 2026 oyo ya annee ezali ya bilaka ebele 105 ans ya lingomba yango tokolanda nini ezalaka na le premier janvier 1989 toli ndenge kaka papa alobeli yango eke Biso toza kokamwa tokomona ete ah mundele azosala makamwisi kasi tango nini oyo mutu mwindu pe akosala likambo ndenge tata Simon Kimbangu apesaki bilaka. Kasi papa Mfumu Alonga alobi ete tobanga te. Bango bazwaki un quart, trois quart eza reserve pona biso. Kaka na kati na bolingo, mibeko mpe misala soki totosi, trois-quarts wana nde tokozwa yango mpe tokosala makamwisi oyo ekoleka kuta ba mindele. Mais toza na doute makasi mpo toyebi kaka ete ah, mondele ndenge akomi boye seke biso mwindu nini akoki kosala? Eza boye te? Mais tozali bana na bilaka. Ekosalama kaka yango. Tolanda maloba Papa Mfuma Long oyo ye apesaka biso na le premier janvier 1989. Tata, Mwana mpe Elimo Santu, bamama, batata, ndenge tosi toyebeli, lelo le premier janvier 1989, Ezali kaka mokolo lokola mikolo mosusu, kasi epesamani biso lokola likambo moko ya monene. Na ntina nini? Pamba te tosali 365 jours ou bien 366 jours et tokomi na mokolo mwa lelo. Ndenge bato na mayele babongisaki, bamonaki ete mokolo oyo mozalaka mokolo moko ya special. Yango eye kokutana biso lelo mokolo mwa yenga. Mokolo moye nde epesamani na ye moko Tata Nzambe Nkolo Yesu Elimo Santu, mpo ate tokoki kozala esika moko Nde tooka mateyi. Tosi tooki ndenge biso banso tozali awa. Manso bateyi biso, tosi tooki. Ba tata, ba mama, mbala na mbala nakopesaka bino likambo wana, Muntu mwindu alongwa wapi? Ntina nini biso bato mwindu totikali ndenge lokola biloko bizangi ntina? Eske mayela mazangi? Bato na mayela batunda na kati na bato mwindu. Ba savants na biso bazali ebele oyo bakoki kosala mosala ndenge bato oyo mosusu basalaka, mundele. Kasi biso tokokokaka te. Ntina nini? Mwana Nzambe alobaki likambo moko na kati na mokanda mwa ye. Soko Mwana Nzambe alobi ete, Boluka liboso Bokonji na likolo. Boluka liboso Bokonji na likolo, e manso makopesama na bino. Likambo yango ezali monene malgre ezali likambo moke. Toyoki malamu e bato tondimaka te kasi ezali ndenge wana tolinga tolinga te Adam et Eve bango bazalaka bato muindo mokanda mwa Nzambe pamba te tosi tobongoli yango yango wana toza koyibaka lisusu ntina te Soko totangi ete Nzambe akamati mabele e na kati na mabele nde ye moko ayingeli na kati na yango. Mabele, soko okamati yango, omoni ete solo ngai moto mwindu. Nalobaki na bino yango. Mbala ya yambo nakendaki na Mputu ezalaki le 27 septembre 1961. Mokolo mwango nazalaki na likanisi moko ya kala, pamba te ndenge tobimaki na mboka oyo le 12 septembre 1921, Nde bapanzaka biso, nde tozalaki lisusu na ntina ya kokota na mboka oyo te. Leta belge amonaki ete malamu nde atinda banganga-nzambe ya ndenge na ndenge na kati na mokili moye, mpo ete balongola makanisi oyo emonanaka na le 6 avril 1921. Kut na kati na mikanda nazalaki kooka, pamba te biso tokotaki kalasi te awa na mboka. Ezalaki kobanga mingi, pamba te lavage de cerveau oyo ba mondele bango bakanisaki nde basala yango na bato awa, yango wana nde batindaki ba nganga nzambe ya ndenge na ndenge basala nanu lavage de cerveau. Bazalaka na buku moko ya moke. Buku yango bakomaki makambo ebele, kasi likambo moko ezalaki kotungusa ngai mingi. Likambo yango balobi Mputu Nsiankungulu. Likambo yango nakamataki yango mpenza banda bomwana na ngai, nakanisi banda 1924. Nazwaka likambo yango, nabombaki yango na kati na motima na ngai. Mais petit à petit, ndenge na botungusi oyo ezalaki na biso, likambo yango ezalaki koyela ngai mwa likanisi moko monene. Mais ntina nini biso bato mwindu, bamundele bakonyokola biso, basali biso mpasi lelo? Na ntango na biso, tomeki kotunga ndako lokola yango oyo tozali na kati na yango. Mais soko totali oyo esalamaka na le 12 septembre 1921, na ndenge na mpasi oyo ezalaki na mboka oyo, ndenge batata oyo bazalaki na possibilite, c'est-à-dire bazalaki na biloko ndenge na ndenge, ndenge na bamboka tokozalaka, bamosusu bazali pauvre, bamosusu bazali riche, e ba riche mpe bazalaki na mboka oyo. Mais mokolo oyo topanzanaki awa, bato baleli, kasi papa abimisaka likambo moko. Papa alobi, e bobanga te, soko lelo bapanzi biso. Ya solo, bango bakozwa moke, me biso ntango na bango bakokende, tokotikala na ba richesse moko kosekana na yango te. Le 12 septembre 1921, bango bazwi moke, bolela na bino te, bango bazwi moke, kasi oyo tokozwa ekoleka. Mokolo wana bakokenda, biloko bikotikala na biso, moyen ya kokontrole yango ekozala te, pamba te ekoleka. Soko bango bazwi moko, me biso tokozwa misato. Me likambo ya ndenge wana ezalaki na biso lokola me likambo nini oyo? Biso tokozwa misato, bango bazwi moko. Mais ce n'est pas possible. Ya solo, ntango bamundele babandaki kokende, tomoni ete borichesse na bango nyonso tu etikalaki awa. Yango wana nde bakamataki nkanda kosekana na yango te. Biloko na bango nyonso tu, bandako ya kitoko kitoko, ba biloko ya ndenge na ndenge nyonso tu wana etikalaka na moto mwindo. Me tata alobaki ete bango bazwi moke, un quart, yo okozwa trois quart. Totala nano eske likambo yango ezalaki ya kokosa ou bien ezalaki ya solo. Najongeli na likambo na ngai, mutu mwindo alongwa wapi? Makanisi na ngai ezalaki kozala kaka ya solo, ngai mutu mwindu nde nazalaki na tango ya liboso. Donc Adam et Eve bango bazalaki bato mwindu. Pamba te mpasi na biso elekaki mputu ntia nkungulu. Eh bien, tango nakendaki na Putu, nazwaki mabele oyo ya biso, namemi yango na Bruxelles. Tango nakomi na Bruxelles, na kotala na ngai, nakamataki mabele kuna ya Bruxelles, oyo ya ngai natiaki na coin ya mouchoir na ngai. Nakomi na Bruxelles kuna na aeroport, moyen ezalaki te, pamba te sima na sima. Kasi esika tokendaki kolala, tango tokiti na voiture, ba taxi tokendaki na ye, tata Nkimo mpe azali wana. Eh bien, namoni nde ba fleur baloni, ngai nalobi fleur ekobima na ciment te, ezali mabele. Tango namonaki nde bazalaki mwa distrait, ba mundele oyo bamemaki biso, nakamati mabele natii na coin ya mouchoir na ngai. Tango nakomi na chambre, nabondeli, sima na mabondeli na ngai, nakamati mabele oyo namemaki na mokili mwa biso, nazwaki yango na Lutendele, esika tosalaka bilanga, nafunguli, natii pembeni. Natali mabele oyo nazwaki kuna na Bruxelles, natii yango mpe pembeni. Ntango natali yango mibale ezali ndenge moko. Nalobi, A, nakanisi nakolonga kaka. Muntu mwindu asalamaka liboso. Esilaki ngai boyo, makanisi na ngai mazalaki kaka mosika, mpamba te yo na ngai tosi toyibi nde Israel. Basantu nyonso tu tokotangaka na mokanda bazali bato ya mokili wana. Bato minene minene oyo totangaka na mokanda mwa Tata Nzambe balongwaki kuna, bato na mokili wana. Eh bien, likambo yango esalaki ngai pasi. Ah, donc kuna na Israël bango bazali na mokili mosusu, biso awa na Afrique e na Putu, pamba te Belgique eza na Putu, tozali mabele ndenge moko. Kasi kuna na Israël, kasi banda kala papa azali koloba na ngai okokende na Israël, mais nazalaki komituna ndenge nini nakokendela kuna, or que Nzambe alalaka te. Bele ntango tozali na kati na Bruxelles, premier ministre belge monsieur Spaak abengi ngai, alobi ete nazwi invitation na yo po ete okende na Israël na bato na yo. Ah, ndenge nini, nani akofutela biso ticket? Premier ministre monsieur Spaak alobi. Tokofuta ticket na yo pamba te obengami kuna, donc ozali invite officiel ya gouvernement israelien. Tango najongi na ndako naye koloba na baoyo tokendaki na bango, tozalaki sambo, tosepelaki mingi pamba te mbala ya liboso tokenda kotala mokili wana, tookaki sango. Baoyo bakendaki kuna liboso balobelaki biso ndenge bamoninaki, kasi tango na biso ekokaki toujours on dirait likambo ndenge mosusu. 27 septembre nalongwaki na Kisasa mpo ate nakoma na Mpoto. Le 27 octobre nde tokamataki avion oyo ememaka biso ti kuna na Tel Aviv, kuna na Israël. Ngai mayele na ngai mazalaki bele ntina boye. Ah, nakanisi Israël ezalaka entre likolo e mabele. Mpo na nini? Mpo na nini batata Abraham, ba Moïse, ba Isaac, bato nyonso tu ya minene minene, e Yesu aye kobutama kuna. Donc bato wana bazalaka na mabele te, pamba te kuna bango bazali masumu ezali moins. Donc likanisi na ngai nazala kokanisa kaka nde bango bazali na mabele te, e bazali mpe na kati na likolo te, kasi bazali esika moko ya special. Ya solo, tolongwi na Bruxelles, nabusanaka nzela tokendelaki te, tokomi ti na Autriche, na Vienne, tozwi avion wana Athènes. Nsima na Athènes nde tokamati nzela, ntango bolobi ete ale sika-sikawa tokei na Israël. Eh bien, tango oyo nga nalobi malgré fatigue mais nakolala te. Il faut natala nzela oyo tokokendela. Est-ce que Israël yango ezali na mabele ou bien ezali entre le ciel et la terre? Ya solo tokendaki na avion, misu na ngai na libanda kaka. Mais tango balobi na biso ete kanga ceinture, pamba te tolingi tokóma na Tel Aviv. Eh, lelo tokotala abi ya solo, tokangi ceinture moke moke, tokomi. Natali banzete, nga nalobi e nakanisi ezali kaka mabele. Bon, tokiti esika wana, moyen ya kosala nde nazwa mabele kuna na aéroport ekokaki te, pamba te bayaki na bainterview na bango mbala ya liboso wana, bato na télévision, bato na radio, bajournaliste bainterviewe ngai. Me likambo moko bango balobi ye, ntango tozali lisusu na kati na avion, tomoni basoda bakoti, balobi bino banso bokobima te, botikala nano awa. Ntango batuni we son éminence Diangienda, nalakisi mosapi, nabangi baoyo baza kotuna ngai basoda. Alobi 1, c'est-à-dire nabebisi lokola nakomi na esika bamondele, ai bakangi ngai kaka ndenge ekangamaka papa, kasi bakanga ngai esika oyo makambo ya Nzambe malongwaka, c'est-à-dire makanisi na ngai makomi lokola soko perturbé. Mais moke moke, son éminence na délégation na yo, abi valise na bino, abi biloko na bino. Ale namoni babengi baprotocole, ah, na malete ezalaki na ngai na maboko, bakamati, eh, bake kofuye yango kaka. Biso banso tokomi lokola bato minene. Ale ntango tokiti, bato nyonso bazala kotala, kasi moto yango nani? Me tokóma na passerelle mpa te, tokita, lokolo na ngai kumika na mabele. Ale babingisi badiscours. Na discours na bango balobi, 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 balobi ete ya solo toyibi tata na yo. Yo olobi ete yo ozali mwana papa Simon Kimbangu. Est ce que ozali vraiment sûr que yo ozali mwana na ye? Ah, batata Nkimu, bamvwendi, bachimanga, ah, ya solo ye wana ye suka bana. Batali ngai, balobi ah, toza na doute mpamba te yo azali lisusu mwana moke. Alobi ezali ngai suka yango na bomoni nga mwana moke, mpamba te nazali suka na bana. Bon, likambo te soko yo ozalaka mwana tata Simon Kimbangu ya solo, pamba te tosi toyibi pouvoir eza na ye, sengela biso na tata na yo. Pamba te mikolo oyo eleki mbula misatu mbula ekobetaka lisusu te. Biloko na biso nyonso tu esi ekawuki. Senga na tata na yo. Soko penza nde yo wana penza vraiment mwana papa Simon Kimbangu, ntango okoloba na tata na yo, tata na yo akoloba na Yesu, Yesu akoloba na tata Nzambe, noki noki mbula ekobeta. Soko boye te lobi kanga biloko demi tour. Eh! Biso nyonso tolengaki na batata nkimwe na bamvuendie. Eh bien, biso nyonso tolobi eh, makambo mabebi. Kasi batata nkimu bango batii ngai motambo. Ntango nazali komona kobanga bango nde te ye papa azali kokosa biso kaka. Bon, Tango tokamati ba mutuka kabakata wana ba voiture milayi milayi wana ezalaka na bango, tango batii ngai na, na ye ministre na grand rabbin mpo ate tokenda bakenda kopesa ngai ndako. Ntango nakumi na ndako bapesi ngai na bangi, eske nakolala ngai moko awa? Batata nkimu mutu na mutu na ndako na ye. Ah, Awa ndako baye kotia ngai eh, batii nga pe singa na kingo, soko mbula ekobeta te lobi na nakofungola valise te. Tango oyo ekoki, bango baye na butu, ale to baye kobenga biso tokenda kolia, ngai moyen lisusu te, alobi nakenda kolia te. Bango mpe balobi ah, lokola papa kolia te, biso mpe tokolia te. Ah, Malamu nde bokenda kolia nde pe biso tokolia te. Soko yo olei te biso tokolia te. Eh bien, nga nalobi solo nazali na fatigue na kolia te. Bango pe balobi biso tozali na fatigue tokolia te. Tokoliaka toliaka ebele na poko oyo na avion. Bandimi. Na 20 heures tokutani na chambre na ngai. Nakabaka ata appartement bapesaki ngai esika sikawa. Nalobi eh, boyoki makambo bango balobi kuna? Tata Nkimu lokola ye avocat, ale alobi papa, biso tosi toyibi malamu ete yo ozali kokosa biso kaka. Biso toyibi malamu nde okolobaka na papa emo mbula ekobeta kaka. Wana ezali likambo na yo, ezali likambo na biso te. Ale topesi libondeli, batiki ngai nga moko, bango bakei. Me ndenge Nzambe akanisaka moto ya solo, ntango ekokaki na fatigue wana ezalaki na biso mpamba te distance tosalaki, baavion ya ntango wana ezalaki lokola baavion ya lelo te. Oyo ya lelo ekokendaka mbango, kasi wana ya kala ezalaki na ndenge wana te. Eh bien, nakei na mbeto na wo, nayibaki na ngai lisusu te soko balobelaki ngai likambo ya mpasi ye. Nzambe mpe alobi bon, totala kaka. Nzambe apesi mbula te lobi na tongo. Ntango wana nazali na mbeto, naoka telefone na fatigue, nakamati telefone, naoka mwana mwasi aza koloba na ngai, est-ce que eminence ndenge na ngai? Nalobi ngai oyo Nde ya solo, yo ozali mwana papa Simon Kimbangu, pamba te awa na bisu mbula ebeti, na Liban mbula ebeti, la Jordanie, l'Egypte, la Syrie mbula ebeti mokili na bisu. Donc kota na yo ezali solo, yo ozali mwana papa Simon Kimbangu. Ebe na lungwi na funguli ba rideau ya fenêtre, na tali kuna na se moyen te. Ah, namoni mpe vers 8 heures namoni batata nkimba kimi mbangu kuna na papa. Ah, ya solo Nzambe biso tofukami tosepeli, baye kokamata biso kuna kamata dejeuner atozwi nguya. Me ntango babengi biso nde tokokende na Jerusalem, tokiti baye kokamata babagage sikasika oyo natali mabele esika balonaki fleur, ngai nalobi bon, on dirait naza kotalaka bafleur. Ale nakamati mabele na ti na coin ya mouchoir na ti na poche. Ntango tokomi na Jerusalem, na chambre na ngai, biso bango banso baye tosambeli. Eh bien, sikasikawa nafungoli mabele ya Kisasa, natuli na ti wana, nakamati mabele oyo nazwaki na Bruxelles. Ezali kaka Mputu mpamba te, ba mokili yonso nga nakendaki, soko na Vienne, soko eh, na Athènes, mabele yango kaka. Nafungoli natali, nakamati oyo nakamati kuna na Jerusalem, natali nga nalobi ah, ya solo. Conclusion, muntu mwindu nde muntu na liboso Nzambe asalaki, Adam et Eve. Mais mpo na nini mpasi boye? Ba discours epesamanaka mokolo wana na Madame Golda Meir ebangisaki ngai. Tango ekokaki nde il faut tokenda na tombeau de David tokende kosambela. Ya solo tokendaki na tombeau de David. Mais lokola bandako ya Nzambe nyonso tu ezalaka na kati na yango, eh bien biso tokomi biso sambo, mais tango to tuti nzembo na biso, bandako ya Nzambe nyonso tu wana ya bango ekangami, bango nyonso baye esika na biso. Bato yango balongo wapi? Ah, mwana Simon Kimbangu, eh, eh bien curiosité na bamundele bayaki ebele. Ntina na likambo na ngai ezali esika wana te, kasi ntina na likambo na ngai mpo ati naloba te muntu mwindu nde moto ya liboso Nzambe asalaki. Kasi lelo tozali rebut de toute la création humaine. Pourquoi? Lelo ngai na yo tozali kojelaka indépendance ya la Namibie et l'Afrique du Sud. Mikili mibale oyo mitikali sous la dépendance de l'homme blanc. Sima na kozwa independance ya Namibie, parce que cette annee ici il n'y a rien à faire, la Namibie sera independante. Ba mama na ba tata, tozali kokende, tozali kondima yango te, kasi bokopesa nga raison. Pays mibale oyo ezali pays de decision de l'existence de l'homme noir, en Afrique en particulier. Parce que position moko ezali esika wana ezali lokola eloko moko ekangami ejipi miso na biso, mwa ya komona yango ezali te. Yango wana Yezu alobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesama na bino nsima. Ezali slogan lokola ya ndenge tomonaka yango, ba slogan mosusu toko utiliser, et pourtant c'est une réalité. Muntu mwindo Na mayele na biso oyo ezali na biso, nazali kolandaka mwa makambo mosusu oyo ezali kolekaka na Belgique, na makambo oyo esalamaka na mokolo ma poso oyo elekaki, le 24 decembre, pamba te ba parlementaires na biso balobaki mingi. Nazuaki moyen ya kolanda nyonso tu te, kasi namekaki kolanda moke. Naye ko decouvrir mwa likambo moko. Et kuna mpe ya bango ba Belges baza kolala te. Mais tozali independant depuis le 30 juin 1960. Bato na mayele na biso ebebe bazali bebo ebele, kasi tosali likambo te. Nyonso tu ezali na biso, bango kaka bato bapesi, sauf bakiti bino bovwande wana esalami awa, kasi bilamba na bango oyo tocouvrir bakiti yango elongwe na mondele. Ndako ya Nzambe biso tosali ya solo, ba carreaux yonso tout ezali ya mondele asali biso sauf ma mabaya et ciment bango bato basali bilamba oyo tosali ornement mondele oyo ya biso wapi depuis 60 le 30 juin donc tokomi déjà mieux. Mwana 28 ans mais azali moto moko asali université asilisi ekasi ndenge nini ti lelo moyen te likambo ezali esika wana. Lelo oyo nakoki kokanisa ba mokili na Afrique mibale oyo etikali ezali soko nabengi yango pays de decision, moyen ya koyeba mpenza ntina na likambo ezali na biso te. Tozali ko raisonner te mpo to découvrir secret. Biso tosi tomesani. Lelo oyo naza na montre. Baoyo basalaka moto soko eloko ekufi solo akobongisa yango. Kasi soko nalobi nde tosala, biso tokosala te. Il faut mundele asala ngai. Mwinda ezali kongenga awa. Soko babomi moteur kuna, awa mwinda lisusu te. Oh. Likambo nini ezangi biso, ba tata na ba mama? Likambo nini ezangi biso? Tokokotaka kalasi na bana mondele, bana na biso nyonso baza na putu. Bana na biso baza koyekola sur le même, même pied d'égalité que mundele. Ekasi soko ekomi na pratique, ekomi na biso pasi. Mais likambo nini? Qu'est-ce qui se passe au juste? Ba mama na ba tata, likambo ezali wana. Eloko moko ezangi biso. Mais tokolukaka yango te. Totondi na diamant, totondi na balor, totondi na, na cuivre, totondi na biloko ndenge na ndenge. Kasi ntina na kosalela yango ezali na biso te. Il faut topesa na mondele kafe, biso moko tokolona. Kasi mondele akamati yango ake kobongisa boîte ekomi Nescafe, biso tobandi kosumbaka. Ekasi biso moko mpani tobongisa te. Lelo soko mondele atindeli biso tolo te, bandako na biso nakanisi tokozonga ndenge tozala kotunga na ntango na kala. Ekasi matière yango bakosalaka batolo eza na biso te. Batata na bamama, il y a une dissension. Dissension ezali esika wana, soko toluki yango nzela te mpo to retrouver esika wana nde solo mpasi na biso ezali kaka. L'Afrique du Sud lelo toza kolelaka, ah, bato wana bazala komona pasi, ah, bato wana baza komona pasi. D'accord, kasi ba médecin ya moto mwindu kuna na Afrique du Sud ebele, ba aviateur batunda, ba ingénieur batunda, kasi bakosalaka eloko te. Me okende kotala na Australie kuna, okomona ingénieur wapi? Okomona médecin wapi? Moto mwindu azali te. Batata na bamama, toluka liboso bokonzi na likolo. Tozali le 1er janvier 1989. Tokamata ndako oyo mutu na mutu atonga yango na kati na motima na ye, pamba te ba secousses ezali na biso ebele. Na ndenge nalobi, naza kolandaka makambo eza kolekaka na Belgique entre les Zaïre, moyen ya kodeviner yango ezali te, mais pourtant c'est tout simple. Yango wana tobongisa, moto na moto ameka nano koyiba nini Nzambe alingi. Toluka liboso bokonzi na likolo, emanso makopesama na biso. Lelo na secousse oyo eyeli biso, surtout epai ya ba jeune, lokola bozali lisusu awa, solo bozali komona yango mpasi, kasi ntango bokozonga na bandako na bino, boyambi na bino malamu nde bo arrose yango tous les jours. Soko boye te, secousse wana ye meme sika bafaki, meme sika biso bakolo, ba secousse yango ezali monene. Bato nyonso bozali kotala papa aza na esengo te, botali kaka papa aza na esengo te. Meme na Kisasa kuna bayibi malamu nde papa aza na esengo te, pamba te soko na jui, soko Luntadila, soko Bena, soko Maître Mbungu, soko Mpaku, bango nyonso baza kolelaka papa, vraiment kokita motima na yo, pamba te tala boye na boye. Ekopesa nga encouragement ndenge tosi tookeli na libondeli ya papa wa nani, c'est-à-dire nazali na souci, souci na ngai ezali ntina mosusu te. Bango wana bakufi, baza lisusu na likambo te, kasi biso bato totikali, biso bato totikali nde nazali na souci na bato wana. Biso bato totikali, ndenge maloba na bato, ndenge na kotyolama. Eh bien, bapara mosusu bakoloba, ah, bana na ngai bakende lisusu na ndako ya Nzambe wana te, ou bien bakoloba, bon, lokola basi bayambi yo solo na kotika yo na linguma, mpamba te ezali nzela na biso, kasi kokende lisusu na nkamba te. Na mokanda ma Tata Nzambe mwango balobi de mwa likambo moko: ekozalaka na moto esengo soko oke tokenda na mboka na biso na Yelusalemi. Bondimi yango, kasi likambo ezali awa, bokoyiba yango moke moke. Tozali kosalaka ndenge Nzambe atindi, totungika bakata ndako ya Nzambe boye, me tozalaki na likanisi te. Ba grand prophète du monde entier bango balobi ye papa Mfuma Longo, me yo oyibi te, yo muntu mwindu ozalaka na yo prisonnier 4400 ans, yo muntu mwindu ozalaki na boloko, sikasika boloko na yo esi yo esili. Ndenge nini boloko oyo tokotaki na ntina nini? Et le 6 avril 1980 teye na bofungoli ndako ya Nzambe oyo tolobaki nde tozalaki na libulu, tosi tobimi. Est-ce que tondimaka yango mpenza sincèrement? Batata na bamama, nakokende na ngai mosika te, tika te tobongola. Na bobandeli ya mobu oyo, tozali awa na kati na Nkamba. Solo nakozalaka na Nkamba te na mokolo moye. Kasi cette annee c'est exceptionnel. Ba papa representants, esali bino mpasi mpamba te bamosusu boyaki na bilamba te. Kasi nasimbi bino kaka. Ezalaki na ngai na yo mpo ete tokota na mobu mwa sika esika moko. Mpo ete tolata nanu ndenge nini Nzambe alingi oyo tosala mpo ete tokokisa mikano na Ye. Ba tata na ba maman, tosepeli mpamba te tobutami mobu mwa sika mobutami na miso na biso. Est ce que mokolo tokokoma na le 24 decembre 1989, est ce que tokozala lisusu au complet ndenge tozali? Ou bien est ce que Tokozala lisusu na nguya oyo tozali na yango, ou bien tokokoma ndenge mosusu, makasi ya ndenge mosusu ekoyela biso. Soko tozali na nguya wana nde tokokoma na makasi mosusu, wana nde epesi ngai lisusu makasi mpo ete tokenda liboso na mosala oyo tosi tozwi. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu abatela biso mobu mobimba, akokisa mikano na, na ye. Nzambe akozwaka tort te, Nzambe a toujours raison. Pamba te bobandeli ezali ye, esuka mpe ezali ye. Tobondela. O nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu, maloba na biso moke oyo epesi bato, tika te yango eumela seko na kati na mitema na biso, tokoka kosalela yango mpo ete tozwa kobikisama. Obatili biso mobu mobimba wa 88, le 24 decembre, biso banso tokomaki awa na mboka oyo, le 25 nde tolelaki. Mpo na nini monguni abongisaki programme na ye nde il faut balukaki nzila bakamata makambo na bango oyo ya bondoki kasi bakokaki na bango te. Balobi ete malamu nde ebima kaka na libanda. Babimisi likambo na bango na libanda, bake kookana, il faut tosala bango tort. Ndenge nini wana toluka bango boye tokozwa bango te. Nzambe Tata, Nkolo Yezu Elimo Santu, Oyo akolona mopepe, recolte na yango mpe ekozalaka bele mopepe. Bango baloni, bango bakanisaki ete yo Nzambe omoni makanisi na bango te, kasi yo okaka likambo ngai nalobaki na tongo. Salisa biso esika wana, pamba te biso toyebi malamu ete yo okookisaka biso soni te. Na ntina nini yo otikali na biso? Tolukaki nzela ete toyiba mpenza solo. Yo olobi, Bozala na bolingo. Soko bolingani, bokamati mibeko na ngai, botia yango na kati na mabenga na bino ya molimo, e bokamati misala, bobanga na bino te, bokolonga. Papa, longisa biso. Oyo monguni asali biso boye, yo moko lakisa biso ye. Malgre bazali mingi, tosi toyibi bango. Yo Nzambe na biso, landa moko moko esika ye azali. Mpo ate akokuyiba ete oyo toloni na moninga, yango wana nde ekojungela biso. Kimia na Nkolo eumela seko na njutu mpe na milimo na biso, kimia na kati na mokili mwa biso, kimia na Angola, kimia na kati na Afriki mobimba, kimia mpe na kati na mokili mobimba, na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Tolandi to tolandi te? Tokanisa ndenge papa auti kolobela yango, makambo mingi eza komonana na kati na lingomba mpo ete babungisa biso nzela ya tata Simon Kimbangu, babungisa biso nzela ya Yelusalemi. Eza komonana to eza komonana te? Donc eyemba nzembo ya bona chorale Yerusalemi ete Satan atie bankembo na ye na ndenge na ndenge mpo ete bakoka kobungisa biso nzela ya tata Simon Kimbangu, bakoka kobosana biso, kobosana biso nzela ya Yerusalemi. Mpo ete tozangela, nzokande Yelusalemi manso nde ezali nde awa. Tolandi manso ndenge Papa Mfumu Longo, Papa Diangienda alobeli yango, surtout na tina ya milulu oyo ebandi kozala le 24 decembre ke obligatoire fo baya na Nkamba. Biso moko tolandi yango. Biso moko mpe tozali komona mingi baza koloba ete na Nkamba nini etikala kuna. Nzokande manso mazali nde awa. Batata balobi yango. Ba lavage de cerveau wana baza kosala biso yango eza komonana eke ndenge Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozongeli mabina na kati na lingomba, milato ya mabe mabe na kati na lingomba. Yango nyonso wana baza kosala biso ba lavage de cerveau mpo ete tokoka kobungisa coutume oyo ba papa batikili biso na papa Simon Kimbangu na mama Muilu. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozongisela biso makambo nyonso wana mpo ete tokoka kobunga te. Surtout makambo etali Yeluselemi, botongi Nkamba, tolandi yango malamu na papa Mfumu Longo ndenge alobeli yango. Tozala bana botosi kolanda maye oyo tata aza koyebisa biso. Nga na telemi wana onkombo tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci papa Mbenza. Tolandi mpe maloba ya papa pesi biso makasi. Pamba te ndenge toyebi likambo yango Tata Nzambe atalaka David mpo atongela ye ndako ya Nzambe, me alobi maboko eza nini? Makila. Nde aponaki Salomo. Salomo atongaki ndako ya Nzambe. Donc mintinu na residence yango mpe esalami awa na Nkamba na Kinlongo na Mayasima. Lakisi oyo tozosala na kati ya Nkamba ya koleka elakisi ke Koko Abraham Fondation ntango ya Nkolo Yesu amatisi ba, ba mur Tata Kimbangu ati nini? Toiture hein? na ba fenêtre na ba porte nyonso azali boye alors Soki osali te, orate bi orate te. Toyebaka likambo tozali kosala. Mpo eloba wana Bible bien akolongola yango kuna akotinda yango epai mosusu. Bongo be bongo te. Ata bafingi, ata baza koseka yo, talela likambo oyo ozali kosala ekomema yo wapi. Mokolo wana kosepela nde ekozala soki tolongi. Yango tolobi totonga Yelusalemi, tolobi tolona tobokola Mpo bapaya bakoya, oyokuta bandako ya malamu. Koko Abraham akoya, bato ya kala kala bango nyonso bakoya. Tokomona bango, tokoyeba bango. Yango tolobi tomipesa, tokoma na point wana ya kitoko, kosepela ekozala libela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ba-jeune oye! Toyoki to toyoki te? Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi Mfumu wetu Yesu Kristo ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Ba protocole tobongisa basani. Sani ya bamama, sani ya batata.